Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. To abimisaki baaudio mamba lokuta. Nayebi te. Edérange mpe yo na barelation? Nayebi te. Mwana na 4, naza mwana na 8. Yo okomisinga mwana na 4 bana mokomi. Naza 22 ans, soki combien? Sikoyo age ye osali na makambo. Kete mpona monini tozotambola na mama, aza mama na yo. Boni kasi yo na Anita boza kaka na bon terme, Mwarabu? Nga na problème na ye te, mais akendaka kosala makambo na ye, c'est fini. Après bolingo na ye bokati. Bolingo nini? Nga bolingo na mokolo bongo, oyebi age ya Anita? Ça artiste na biso Inos, mwana ya Anita, eza koloba na ye kaza mwana moke te, mais aza bébé. Anita aza génération ya bamama na biso. Nga sikoyo nga Non. Oh, mais kobimisa Anita. Mama ya mama ya Innocent, eza koloba na Anita kaza kokwa kala. Anita, c'est une jeune fille avec qui je parle bien, toza ba génération moko, toyokanaka bien et que je ne crois pas kaza mama Innocent. Tala Anita, tala Innocent, Anita bota Innocent. Il faut pas dire ça. Moi, je dirais ceci. Ye vraiment. Écoute, maman ya biso. Je n'en disconviens pas, wana eza à propos na ye, eza à propos, je ne sais pas ce qu'il y a entre eux, mosusu bazosala na baje na bango. Personnellement, ndenge otunelinga. Ozwi ntango kolanda mpe bainterview ya ndeko na yo, ya masa na yo Inosi bi asali? Mais sikoyo na oloba nini? Déjà toaka na banumero te, biso mibale tosolaka te mpo toyebani te. Namonaki na mosika, nalinga musique ne agene, ayembaka bien, ye mpe moso amonanga artiste oyo mpe ayembaka mwa bien, donc toyebani boye te. Sikoyo na obana ndeni naki oconseille mutu boye, osolola jamais na vie kaka boye, okei ale omoni boye ozosala mabe to boye ozosala bien, eza na sens te. Conseil: kebani eloko boye, kebani eloko boye. Ake mwa voyage, azongi, nayelaki mwa casquette, beta tour boye. Je te dis. Fali afandika ya casquette. Oh, mais wana mpena grand frère ke na tshombo boye tosetakinaka mikolo, namoni sport, nga mona kokoche yo. Ah, c'est bon, c'est bon, vraiment, c'est des choses que je dis comme ça à la télé, mais je crois 10% population mte sala internet, donc osala 1 million de vues, mais peu importe nombre d'habitants bana Congo, nyonso te basala internet. Na mwa bato moke wana, soki osali 1 million de vues, c'est dire que non, otalami makasi, tu vois. Voilà pourquoi bato ebele bagangela yango. So omesana te, ebanda osala vertige. Omoi mpe te Gaz lobi, tokomona mpe Gaz lobi abandi soki otake Fali te. Bon, je dirais pas que tokobebanaka jamais, je dirais pas ça. Mais avec mon éducation, ata soki toza na problème na yaya moko boye, ezala kaka Fali te, je pense pas que noya nango na TV. Je crois que ebanda osukelaka biso moko. Yo mano kaka ti. Ouais, ça aussi c'est bien, ça aussi c'est bien. Oyebi oyemba? Te, non, nakangi maloba nango te, surtout nde ekomi na baswahili bongo. Tribalisme. Oyebi so nayebi oyemba yango te, nayebi nzembo wana, nayebi baparti non, mais koyeba yango mobimba boye, nayebi te. Parti nini oyebi ozosepelisa? Ka ozoyemba yuma no kaka te. Anita lelo alambi te. Mpo nabenga ye. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Ipando ya Kechu. Autrement dit, le mannequin de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Na koseka bino parce que YouTube eza na bakolo nango. Nga nde papa YouTube, nga nde koko YouTube, nga nde zamba YouTube. Wana namoni vraiment ya Papi le Roi, la carte limitée, formule ya suka bilanga yero. Babiso komoni ya Papi le Roi, omonaka aza na gouvernement mobimba, omona José Ndombe Showman, omoni be Junior Musuku prêtre, babi HP Redo oyo yanga bazalaka nanga toujours sans oublier babi ya Willy Musheni Etolomo, bayeba bon séjour na Montréal wana na Canada. Vi azosalaka toujours opération fe aza kovimba, ezovimba lokwa levire. Ve na nga babi aza wana na Aisha Okoko, napesi bino bambote bisika ozali si ya Molex Aigle Noir. Tokozala zalazala, toza na lelo malgré aza kokimakima ngai, azoboya boya komona ngai, nayebi te soki nasala ye nini, mais nazani awa lelo na plateau na biso ya Congo Liziba TV, tokokongolize, tokosololasola mwa moke, toyeba azobanga nini. Est-ce oyo toyoki selo bamurmure, totambolaka bamurmure, est-ce eza ya solo to ya lokuta? Toza ni lelo 15 na ete yango. Yango leke tu lekeleke, boni? Kimi eza nango nangula Nzambe. Bien habillé, hein? Ah, merci, naolanda oti balubutin kaka. Naza bapasi na ngai banda nakota voyage, nazozwa te. Bato mbongo, bato bavoyage, bino bokendaka kendaka papa. Nalandi boni makambo? Makambo kitoko, mambo ekende nango bien. Yebisa biso nano, namoni kopostaki babiloko moko ya Afrima. Ouais, Afrima Award. Kamango ezokende nano ndenge nini? Ekende bien, ekende bien. Bato bazocontinue kovote, batika te, batika kovote. Mokolo bamonanga na trophée, c'est-à-dire faut nakende na Dallas, na Texas, Dallas et puis Texas na États-Unis. Arrivé là-bas, dans répondre na nomination na ngai, pouvoir. Qu'est-ce que bavoix ya bato nyonso bavote nga so epesi ndenge nini pour que bapesa nga trophée wana ya best artiste camera? Boza na combien d'artistes na biso ya Congo? Na Afrique mobimba toza, je crois, na Congo toza Fally, ngai, Dadju, Naza na ya Levis, je crois. Sikoyo bazoni eza bacatégorie, parce que eza par catégorie. Ouais, eza bacatégorie. Nga naza na best artiste camera. Camera, c'est biloko nini? Eza catégorie yo toninga so eza Camera, on expliquer camera, ça veut dire? Nouvel artiste venant oyo bazopesa makambo na mokili, tu vois. Ah, bazopesa makambo déjà dans les bons déjà eyeke déjà bien. Nayebi ke bafélicitation nano na mosala, makambo ezokende vraiment kitoko. Otobisa biso eloko moko dernièrement, ndesi likambo mikolo obungi, ozobana te, c'est quoi? Maintenant, préparer album, c'est normal, faut na bosser fort. So na namonani trop ou bien so nalekani na badistraction, moi na préparer bato album ya bien te. Faut savoir faire les nécessaires, osali oyo eza essentiel, osali yango, ba oyo eza nango kaka boye ya batina tina te, wana totie na mopanzi, tobose. Déjà ezokende, album ezokende. Album ezokende très bien. Kala mingi te, déjà, je crois en octobre, si tout va très bien, octobre, vers fin octobre, vous aurez déjà l'album complet. Et je vous annonce que tozala na France mpona baconcert mwa minene, bapremière partie mwa ya minene. So France, studio to spectacle? Te, spectacle pene ya mosusu na salle mwa monene, na koannonce yango kala mingi te. Ah, ok. Ya monene, ya blague te, oyo bamusicien ebele bazwela bavaleur, bagangela. Wana bafestival kani bokendaka? Festival te, concert moko ya ndeko na nga oyo alobisanga makambo nyonso pamba. Donc, mais oyebaka kala mingi te, tozala na France pour un bon spectacle. Voilà, je vais accompagner un frère et en février aussi, je vais être dans une salle de Paris encore pour accompagner un autre frère. Oyo ils ont préparé mpe kaka ascension na nga, ils ont préparé mpe kaka carrière na nga. Donc je vous présente déjà bientôt l'album ainsi qu'une petite tournée qui va suivre. Album, combien de titres mpe komona? 12 à 14. Ti sikoyo tozotatoye no banzembo eleki ebele. Sikoyo faut tosala tri, faut toluka toyeba nzembo nini ekota, nzembo nini ekota te, toluka tobunda. Ça sera mon premier album ou bien? Kombo? Non, nanomango kaka te. Nazwa imagine napesa ngo kombo Milelo, mais non, na se décidé vraiment te eza. Milelo par rapport? Milelo mpo milelo ezali des pleurs. Parce que bien eza kolela, ezalaka na esengo na ya mawa. Parce que album ezalaka milelo, koza mpe album oyo nalela yango fort, album so nayoki oyo nalelaka fort, biloko mwa bongo. Voilà, biloko mwa ya bongo. Namoni si ya Molex Aigle Noir babi da chichi chichi chibola chibolaski, toza mpe tokozala kaka déjà babi fin du mois oyo toza na Turquie, babi Vali Mbala, tokozala wana, Sele Mangaya, tokozala, babi tozalazala toujours ba bon séjour na Gastino Mangala depuis Montréal oyo aza na mboka na biso na Kini awa, tokozalazala ne toujours Gaz na te. Tolamuki, tovongoni boye na kati ya studio na Fally Ipupa, likambo oyo alobaka ya mosaka ya featuring boko kosala yo Fabregas na Robino, yango déjà tomoni déjà ebandi likambo. Te, wana je crois que eza en cours, wana ezodépendre plus na ye. Oyo omonaki ngai na studio eza mpona album na nga, yango mpe eza en cours. Po tant que baprojet no ebimi te, toloba toujours que eza en cours. Donc baprojet na nyonso ya bastudio eza kaka en cours te sikoyo. Ya banino oyo album na yo ke oyo boyokanaki bino? Edépend na temps, edépend na temps oyo azwaki temps. Mokolo wana ngam nazalaki disponible, peut-être que Robino azalaki na ndule, peut-être que Fabregas azalaki na voyage, esali ke tobi ah, lokola bango indisponibilité ezali, tosala nanu projet oyo wana. Edépend na ye, mais moi j'étais à la maison, il m'a demandé de passer à la répétition et puis après on est allé au studio. Donc c'est un peu ça. Moteke déranger bakati mosusu, baka mosusu. Non, je crois pas. Ebela mayele Robino aka nango na baFabregas na banyonso, ebela bwanya baka nango edéranger bango mpo amoni que nakutani na Dicap. Non, je crois pas. Te, na normalité kokutana ya problème te, tinga photo mpe nalingaka te, mais eza kaka kolobaka likambo moko eke kokutana koyemba na studio oyo peut-être Robino azwi na, parce que Robino déjà azelango, mais yo oleki mbala moko. Eza mpe kaka en cours, nga Robino mpe eza en cours. Yo Robino eza makambo na bino, bino baye bosangani, yo mwa chambo, yo mwa lemba. Problème na yo eza kote? Eza ke likambo ya studio ke oyo Robino azelaka tilo basala na Fally, basala featuring te, mais yo déjà po anika ekima mona Gezi, yo toye nsima parce que Robino to bazelazela yango. Wana sikoyo motu faut botuna kombo na ye El Malabeya, El Pichichi, Dicap la Merveille, ye mutu. Ye koza mutu ko baki ah po anika ngamu na bani nana parce que mutu mo pas zela. Yango na expliqué ntango na mituna ye po anika nga na milobela aya mosuka ngamu nazalaki na minute wana pembeni ya studio, yango wana ngamu nakotaki. Mais mokolo mpe ezalaki no babengi biso tozala na Robino, nga mpe nakobenga Robs, c'est comment tokutana, tokende par rapport d'ailleurs kutu tozosala programme, faut tokutana mpo tomonani mwa kala na Robino. Ah, voilà, kotalela problème te. Kasi yo olingaka familiarité ezalaka na compte ya polémique, olinga te ezala na compte ya ke tokoki olia soso bato bamoni te. Weka kobi na osepela no te. Poani? Osala yo azelaka, tala ntango motuka afingela Fally bato, alobela bato mabe mpona Fally, aloba ebele mpona Fally. Sikoyo featuring nano apesi ye te foto na pasi fala ndenge Fally ti kuna esika avanda pakanga foto, azongi yo lelo ma studio mbala moko po sikoyo eza na nzembo. Wana yo moto oluka sikoyo problème na mbozoloba te. Ngai nayebisi nde yo mpona miso te ndenge osala boye, naka obi na motema pasi mbala moko jour amonaki ono seka alalaki te. Oh. Yo na studio, ye aluki yango, azwi yango te, mais yo na studio na baparis ozokende kuna, bazeli na baberso ozokende mpona na Fally. Yo mambo ozwi yango information. Yoso nakosi? Te, okosi mpo nga na annonce no elo te. Non, c'est tellement déjà eza yango déjà, so na bi yango eza yango. So eza yango, c'est que oza prophète. Ah, c'est Pour nga mambo ekoma eza mambo na annonce sur les réseaux. Sur les réseaux, tant que je n'ai encore rien annoncé, rien n'est encore confirmé. Eza baprobabilité. Jusque là nayebi ke naosola bien na bato nyonso, naza bien en bon terme na bato nyonso. Soki bayebisi ngai eloko, na agisaka dans ce sens là. Et avec Boma Musique, toza na baarrangement pour un featuring avec Robinho. Tosola déjà pour que toyebani tosalela yango. Ça sera pour l'album Noir et Blanc oyo nayoki déjà générique ya liboso wana déjà etie palpite. Donc félicitations à toi, l'artiste Robinho Mundibu. Et il y a d'autres projets encore. Il y a un projet mosusu mpe nalobi yango te, baartiste mosusu camerounais, ivoirien, tosali na bango baprojet. Je n'aime pas avoir la grande gueule, c'est-à-dire nalinga koloba mingi te, koloba makambo eleki yo na molai na monene te. Na préféré makambo ekomi après na annoncé. Donc voilà quoi, album ezoya, bozala prêt, bafeaturing ya kitoko ezali. Sikoyo wana oyo na Fally ezaka na kati ya disque? Eza na kati ya disque nanga. Yo nde nabenge ya moninga yo to ye? Au fait, ce qu'il faut faire comprendre, Fally, c'est une des plus grandes stars de notre pays. Donc oyemba na ye, je crois que bato nyonso oyo basalaka musique oyo tobandi ya mosusu na nsima na ye, to eza occasion moko tokoki osepela korater te, tosepela nango biso nyonso. Je crois que c'est vraiment sans exception. Ainsi dit, mokolo liboso nakutanaka na Fally, j'avais l'intention d'aller vers lui pour lui parler, lui dire ce que je faisais, tu vois, se présenter, ayeba nga et tout. Tokutani na Ghana, na Afrima. Ntango nakomi na place oyo Fally tokutana, après prestation, j'ai vu qu'il a applaudi, il avait aimé, a récupéré batrophée ne comme d'hab. Nga nazwaka trophée te, mais na saison na ye azwaka batrophée, je crois deux ou trois comme ça. Kokita, tokiti, tokei sikoyo na place Fally tokolia, bato bazwa yokangakanga bafoto na nga, ya fanda ye mwa mosika, abeyelanga na mosika Gaz Mawete. Natikali stupéfait de voir que cette grande star là atiengaka na makambo, ouais, na makambo kutu Fally naloba na ye à l'avance, ye moko atienga déjà à l'aise. Atakine takine nga wana, et puis on a parlé, on a échangé les numéros, to échangé, namoni mpe moi, hein, moi bolingo moko boye alakisi nga, tu vois. Et après ça, j'ai vu dans les émissions que a valorisé nga, et puis que namoni ba vidéo azoyemba nzembo na nga, j'ai vraiment aimé. Na comprends qu'il appréciait ce que je faisais, c'est ce qu'il m'avait dit aussi au Ghana. Ainsi nga mpe nafungwami, parce qu'au fait, en tant qu'artiste, nga naza nde baloba nduleman kaka te. Nga tasala musique na quartier, bando obenge monsieur le Français. Donc na mandule nayebi ke badésert ezali. Donc yo mona ntango mboka te, tosisa no oyo olekanisi oleki biso bana ntango. Bon, français nayebi. Ah, leke, to continue. Bon, voilà, après ça na yo omonaka te grand frère alingi leki na ye mingi. Nga mpe naoma ofungama na nga te. Ntango namoni ke je suis en sécurité, nakobeta mpe lisolo, ntala problème boye nazalaki nango boye, epe esinga te place oyo basalaka boye, mwa conseil, kebani eloko boye, kebani eloko boye. Ake mwa voyage, azongi, nayelaki mwa casquette, abeta tour boye, je te dis. Avant ndenge ya casquette. Oh, mais wana pena grand frère ke na tshombo boye tosetakinaka mikolo, namoni sport nga mona kokoche yo. Ah, c'est bon, c'est bon, vraiment, c'est des choses que je dis comme ça à la télé, mais oyo atai olata. Wana ce qu'on oyebisa leketu te, tu na album. Donc oyo tokenda na divers, ongam na ogérer jusqu'au opusanga te. Nakanisi kaka. Calme, to continue. Donc toza na baaffinité moko boye, voilà pourquoi lelo naza proche na ye et que tant que namoni ke nayebisa album, nayebisi non, nasepelaka titre moko na kati album nanga ezala na yo, et il m'a dit : « Ah ok, d'accord. » Tu vois comment ça s'est passé? Donc j'ai bénéficié de son affection naturellement et après j'ai fait ma demande pour le featuring de mon album naturellement et je l'ai obtenu. Donc voilà, et je lui dis merci encore une fois de plus devant la caméra. C'est quelqu'un qui me donne beaucoup de force à son vraiment ma casse. Et puis je pense que personne n'est suffisant à lui-même. Biso nyonso toka na posa toujours bapusa biso, puis Fally azopusanga bien, Boma Musique ezopusanga bien, public congolais ezopusanga bien, diaspora ezopusanga bien, Lekechu, Karine Mokonzi, bato nyonso bazopusanga bien. Donc voilà, ye nango. Voilà, biso tozopusa bien, mais ezosala, ezobangisa teke mona bato be basalani bafeaturing, lelo babebana mpe bamoloba bilobaloba na série, kombo na ye moto te, hypocrite. Omona mpe te Gaz lobi, tomona mpe Gaz lobi abandi soki otake Fally te. Bon, je dirais pas que tokobebanaka jamais, je dirais pas ça. Mais avec mon éducation, ata soki toza na problème na yaya moko boye, ezala kaka Fally te, je pense pas que noya nango na TV. Non, je crois que ebando soki biso moko non, ndima nasala hypocrisie na télé yake toza na biso bien, mais na kuzu na obude te, osalaki fo omoni vraiment place wana ti tokoluka solution, toyokana na ndenge ya kuzu, etikala obima na TV te. Na wana na éducation na nga, je ne suis pas de okolandela, nazala bagenre akosala baguerre na batv te, ya kolakisa bato ngai danger, ngai nde naza boye. En tout cas, moto abanda masolo, ngai numéro 1 te, ngai nazalaka nango te. Ngai nazalaka artiste, naosala boulot mpona Congo et je crois que naza na posa baforce ya bato. Au cas où esimbi te, bato oyo bayebi ngai bayebi nazalaka na facilité ya kosenga pardon, nazalaka na facilité ya kozwa recul, mais ya koya koloba na TV ebele ebele ebele, trop parler pe tuer. Tomona basele oyo basala bafeaturing na ye déjà, mo bakoma koteka. Wana bagrand frère nanga basele oscram wana, tosola pe bien, ye pas concerné nga non, naoka ete ayebisanga manke mutu. Donc babebana na artiste. Wana eza makambo ya bavie. So omoni papa na mama baswani, yo mwana oyo okota to, so omoni baya mibale babundi na ndako, yo oyana mpo bando ofandisa bango, condamne bango te. Wana bagrand frère bango bapesa biso conseil na otala bango nani eloko aloba te place wana. Donc wana tout bagrand frère, nasolaka na Dicap bien, nasolaka na Sele Oscram bien, nalingaka bamusique na bango, bango nde bakolisa nga na musique ndenge naza boye. Koyoka banzembo basele oyo na bomwana, koyoka banzembo baFally Ipupa, komona nde bando abina, nde bando osala makambo, baza bastar, babeta bakora avant moi, babeta bazénith, baolympia avant nga. Donc baza bamodèle pour moi, je ne vois pas pourquoi je vais m'immiscer na baproblème personnel na bango. Voilà, comment mpe neti lelo masa na yo, moto jeune génération na yo, bozo évolue kitoko mikolo, Innoss'B mpe bazalaka na projet ya featuring mo basala oyo epesa te. Lelo tomoni mbutu ekomi na baréseaux sociaux, makelele ekomi. Eza informé ke babebana mpona featuring, nga nayebi te. Et puis nayebi mpe te ke babebana. Personnellement, na comprendre makambo nango te, nayebi mpe te kaka nde bato balobaka. Korépondre no nasisi te, okatinga mama orépondre. Mpo nayebi yo ti toyebani na nsima caméra oyo, ata na tiombo tokopera, nazokende mpe par rapport ya comportement aleke tu yango na répondre toke. Sikoyo nde baréseaux sociaux bakobebana, kofingana, eza mosusu bazosali baanalyse, omona moto alikaso kuna asali, omoni koto moto boye asali, mosusu bazokondane. Moto aluka cope na ye, moto aluka lar na ye. Donc moi, je ne peux pas commencer à dire aux gens boye osala mabe, boye osala bien. Moto aluka yo artiste. Ngai na oloba kaka te toboya mabe, tondima bolamu, mais na oya jamais na fimbuleke tutika polémique. So natika yango, kolia ndeni yo fosalaka kaka polémique, oye chez Gaz, otuni makambo ya Innoss. Yo ozomona makambo, ozotango kolanda mpe bainterview ya ndeko na yo, ya masa na yo Innoss'B asali. Mais sikoyo na oloba nini? Déjà toaka na banimero te, biso mibale tosolaka te mpo toyebani te. Namonaki na mosika, nalinga musique ne agene ayembaka bien, ye mpe moso amona nga artiste oyo mpe ayembaka mwa bien. Donc toyebani boye te. Sikoyo na obana ndeni naki oconseille mutu boye, osolola jamais na vie, kaka boye okei, ale omoni boye ozosala mabe to boye ozosala bien, eza na sens te. Bozwaki ta ntango kotuna grand frère na yo te na makambo tu ezoleka? Te, tozala mingimingi trop ndule, trop ya mo tokolekana mpe na masolo ya oseka susu. Non, natuna yango te, natuna mpo na ya biso. Yes, tuma yango ozoleka yo, ata Innocent, ata mbote botika kosolola te? Topesana mbote deux ou trois fois, mais ezalaka mbote moko ya lokwa toza kokoti na transport, bapesi bonjour, bonjour, pofandi ntango komi na reno kiti, osengi numéro te. Tokutana bongo ba deux fois ya babongo ya Palme Beach, akotaki na bureau, ngai nazalaki na bureau na le boss du Palme Beach. Ntango akoti, apesi mbote, basololi, abimi, akei, ngai natikalaki. Après tokutana na émission moko wana, topesani mpe susu mbote, après alekani na ye, akei, c'est tout. Mais à part ça, totikala. Komona boye ozoba na eloko mwana motema mwa eloko moko eza. Kotuta yango, nayebisaki yo, oza prophète mpo komomona na mitema bato. Banda carrière ata ya kidiacre te, esalo bien. Ah, Gaz. Ah, lege tu yo bongo na polémique. Voilà, napesi Chichi Chibola, Chibola Ski, napesi bambote bisika ozali. Yo kosala toujours makambo eza bien. Bana Montréal, bana Canada, le 20 décembre toza wana na Yvette Kalombo, tokozala wana le 20 décembre na Montréal. Tozoya nde tomesa mpo nyonso tobaka, toyaka na biso kaka. Mpe bandeko ya famille, bandeko baninga, bokanga nga te, nazoluka vie na ngai, bokanga te, ezala toujours bien. Lelo tobi ekomi likambo ya bavie bayoutube, moto alobeli vie. Ozalaki mpe ntango kotala featuring, oza artiste misusu, otali featuring ya Fally mpe basalaki na Diamond, otali mpe ya Innoss'B basali. Naomona yango na télé, j'ai vu. Mais sikoyo edépendre ngai na otala nini. Ngai na otala qualité ya clip, qualité ya chant. Ah, place babeti esololi, ah, danse oyo bien, image oyo kitoko, point. Ngai na okee te na ba nani aleki te. Ngai na baqualité wana, na biloko wana. Baqualité nini? Ya miziki, ya makambo yango, ya clip, banini. Baenseigne nga, bato nyonso babimisi baenseigne nga. Inos Diamond enseigné nga, Fally Ipupa Diamond enseigné nga, tout le monde m'a enseigné. Ata na minute ofe nanga desingo session naki nzembo neko enseigné nga. Ce qui veut dire que nakomi lobela gafo nasala yango te ou bien qualité oyo fo nakóma nango. Nyonso eza enseignement. Lakisika te fo nalula mpo eza enseignement. Nakosepela mpe nango te enseigné nga ke keba na eloko boye mpo esepelisa mpe bato te. Oto baki batentative, baki bablokaki ye chant na ye, esalaki on etaki artiste. Babloqué chant nani? Ya Inos B, maison aki nao. Ezongi nango, c'est que tout va bien. Tout est bien qui finit bien. Ako mabe. Nasali nini ndenge tu mwa mabe na nini? Nazokumisa baartiste na biso congolais. Il faut toyeba ke dans tous les cas, c'est le Congo qui gagne. Nde naloba yango toujours, namoni mpe phrase yango ekomoki pa bato ebele: c'est le Congo qui gagne. C'est-à-dire Fally mpo asali nzembo ya kitoko, ebeti, eza Congo moto eganye. Ferre Gola abeti nzembo ya kitoko, ebeti, Congo moto eganye. Po libanda bayebaka te ke na kati kuna babundaka mutu boye na mutu boye. Kuna bayebaka yango te. Na ntango mpe mwa mboka ebele, bapolémique mosusu esukelaka biso kaka. Des fois même biso na bikongo ku monene mosusu esukaka na Kini to mosusu mpe ezala na mitema bato. Yoka, bayebi ke jeune ana toyokana te, asunga mpe nayebi na nga te ke toyokana te. Sikoyo namona so importance te mpo na nga tobeta ndule, mpo eza te mpo tobandi osala baconcurrence wana ke okolakisa nga okoma nzembo, toke nga na olakisa okoma nzembo na moto asalaka musique. Eloko eza plus important esalaka te ozala baartiste, ezalaka musique, yaka polémique te, yaka bilobaloba te. Parce que eza so likambo na ya bavie, bomonaki ba 1 million, banini, ba 2 million, banini. Est ce que epesaka bino bozola yango na nini? Bafuta, YouTube efutaka bato. Yo osalaka baémission na YouTube, fo yebazwaka so batrophée so? Ouais, ezala na mwa trophée mwana 1 million, ozwa yango mpe na ndenge ozokende na polémique, bozwa trophée. Eza problème te. So babaka soki badisque, donc bapesaka badisque na ba nombre de vente so. Wana sikoyo ezalaka. Nesi omona kobino asali 4000 vues, omoni boye, namoni eloko aye teke oyo nazwaki eloko boye. Au fait, ezalaka na bourse, bourse, booster. Booster, soki nozo booster, sozo booster. Mosusu baboostaka, misusu ezalaka naturel. Ya aussi de vues lokuta na YouTube. Ezalaka, ouais. Ngam nasali informatique, ezalaka banda kala ke bato. Nde omonaka mpe na tebe te oyo eza bavie lokuta. Te, wana sikoyo fo ozala hacker mpo oyeba mwana, c'est-à-dire fo ozala informaticien moko ya makasi ya landelaka mpo oyeba. Mais na boye na misu omona kaka batie nombre de vues, batie nombre de jours. Mais à toi de voir. Disque d'or. Te, disque d'or ezalaka na nombre moko boye ya bavente fosala en ligne ou bien même sur physique. Bavente bosalaka te? Tosala yango, mais ndeti nga olingi nini, je crois esala ekomaka, je crois, à 30 ou à 40% du single d'or eyekeye nango mpe tant que nzembo eza bane ekota ata après 3 ans, ata 4 ans, ezwi mpe single d'or. Edépendre ka mokolo nombre mo baba ndeti ke non Lekechu mpo balobake jean na yo eza meilleur jean du monde. Meilleur jean du monde, il faut oteka yango 15 000. Nde balobi wana, ata soki lelo oteki yango 15 000 te, après 5 ans oteka moko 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 moko, mokolo ekoka 15 000, bapesi yo pantalon d'or. Omoi nde ezalaka. Donc c'est par rapport à ça, nombre de vues ba 1 million de vues. So omonaka bato bazolobela yango, c'est parce que na Congo tomesanaka nango vraiment te. Bavie na biso, baquadra, baWerrason, baJB mpe na baFally Ipupa, bango babanda mwa million yango. Et avec omoni ezalaka danger mpo internet na Congo ezalaka, je crois, 10% population moto esala na internet. Donc osala 1 million de vues, mais peu importe nombre d'habitants bana Congo, bato nyonso te basala na internet. Na mwa bato moke wana, soki osali 1 million de vues, c'est à dire que non, otalami makasi, tu vois. Voilà pourquoi bato ebele bagangelaka yango. So omesana te, ebanda osala vertige. Mais soki eza ke non, comme osala nongo moins 1, moins 2, tu vas moins en parler, moins faire des chichis dessus, et ezala nango elo mwa normal. Tozobundana nde kaka industrie na biso ezala développé. Et puis yango mpe eza na kati ya développement ya industrie na biso, c'est-à-dire soki internet ekomi mpe mwa epa bato nyonso, bato nyonso bakomi na capacité bakota YouTube na lingi, bato babangela su mega te ke non, so nakoti YouTube ekolianga mega, mi mpona azalaka na mwa WhatsApp na nga. So bato bakomi mpena kokota ntina ba YouTube, baotalaka et tout, ekoyede mpe biso badisque d'or, basingle d'or ekoma un peu plus fréquent, ata na ndenge ya ba streaming et tout, tu vois. Voilà. Donc c'est un peu ça, bagangaka mpona bavue, c'est parce que ezalaka facile te kosala ngo. Voilà, Gaz Mawete. Sikoyo moto oyeba relation nini oza nao na Anita Mwarabu? Anita wana mutu na ngai ya dega, mutu na ngai vraiment aida nga na, je crois, olingi nini, version italienne batraduisela yanga epa bamasaka na mo ya Italie. Et puis l'ambassadeur ya Italie mpe asalelanga mwa batraduction mwa boye. Mais après, Anita mpe alobaka italien, j'ai aussi fait vérifier ça par elle. Aide nga mpe na badiction et tout et tout, et j'ai enregistré et puis tosali mwa projet ebele. Et c'est une bonne fille, hein, tosolaka ne bien, aza mpena mwana malamu. Donc relation na biso, c'est une relation amicale qui se porte super bien, quoi. C'est pas bien, c'est là bamurmure ozobake boza mwa relation moko. Chance olobi sino bamurmure wana selo. Yo na ye, bolingo eza na entre bino mibale. Bolingo eza ti. Mwasi ya mobali. Ye aza mwasi, nga na mobali. Bolingo eza, c'est-à-dire mo ndenge yo oza mobali, nga na mobali, me bolingo eza, tolingani mingi nde mwa. Obima bino na Anita? Te, aza mwasi na nga te, aza camarade na nga. Nauti oloba ngo. Osalaki likopa moko po détruire vie ya artiste moko quelque. Artiste nini? Loba yo komobanga bakoloba bakombo. Nabanga nde yo na ye bosalaka koma kotinda Anita kuna kenda pa Innocent po asalaki mabe. Mabe nini yango Anita osala Innocent? Ata yo moko nayebi makambo wana te. Nga oyo nayebi po toyebaki lelo so omoni Anita lelo, jour moko avandi mpa na yo, de jour omoni avandi pa Innocent kuna koyemba shisha, makambo nyonso. Mais lelo kwa ekata pa Innocent, etikalaka pa na yo. Wana vie privée na bango. Vie privée ezaki yo moto ozala kotinda Anita mwa bapiège mwa. Nini ezolobi soki ngam na watinda ye? Epo elobamaki eza yo moto ozala kotinda ye. Yango nabi elobamaki epa nani? Pa bato kaka bazoloba nde babina tuna yo. Ketuna bato baloba bango bala bapreuve, nga na oyeba. Eza ya soto ya lokuta. Te, eza ya lokuta. Nakotinda moto asala moto mabe te. Na motema na ngai, nalingaka bato nyonso bazala na même pied d'égalité, bato nyonso bazala, tozala vrai, quoi. Ngai alingaka te ke yo olingi olekela nga, nga mpe naolinga te nga nalekela yo. Ngai alinga tozala bien, mais tosala musique. Concurrence na biso ezalaka non, osentir nabeti chambre ya makasi, esinga zela na olongola ngo, obeti mpe mosusu, osentir ebeti bongo. Ngai alingaka te ya baekoma ya bakanda pene ya bavi boye te. Wana makambo mosusu. Awa mosusu, mais omona lelo Anita bozali bapire, bozala très bien, mais na grand frère yo Fally Ipupa bakata relation. Leke tu, faut oyeba ke soki po toyebi déjà ke Fally aza na moto oyo asolisaka te komona yo na ye, surtout mpo babi mpe ke bango bazalaka na bavie moko, bazalaka na relation moko oyo mpe bino lelo bokóma nango moteke ezobebisa lo carrière te plus tard, papa. Leke tu, osola bien na Gloire Olangi. Nalobi ekobebisela yo likambo te. Kokima te, omoni nde olinga bato baloba yo mpe. Nasolosaki te, tosolaka te. Osolaka te, mabike ngai na ye tosololaka. Est ce que oboyanga to ye aboyanga mpo nasolaka na yo? Soki mutu moko bazoyokana te na mutu mosusu, elakisi te ke nga lokwa tokopela na Lekecu, fo nalanda banini makambo ya Lekecu. Lokwa abundi na mutu, soki nga mpe nakosola nesu te, nga mpe na relation moko na ye. Donc relation na bango na grand frère na ye etali nga te. Nga nakosola bien na ye, nakosola bien na grand frère. Na kati wana omona lien te. Moto apresenta nga Anita eza Fally te, moto apresenta nga Fally eza Anita te. Nayebaka na bango na ndenge na ye. Soki bazoyokana te, yanga nini na kati? Baza mikolo, soki bakobongisaka un jour. Opesaka mpe conseil so likambo eza. Mais oui, mais nakoki impose yo te. Ndeti sikoyo ntango obima Magloire, elongo okima question ndeti kaka. Ndeti yo mpe na ye opesa mpe conseil, bayokana na frère, parce que okatama baponi Leke. Ok, vas-y. Ndeti sikoyo ntango nabeti masolo ya Gloire Elangi, ndeti kaka Leke banda mbango akima etika émission yango, nde mo mpe kuna nakobanda koinsiste mpo na yo okimisa nde yo olingi okima sikoyo. Boyo kopesa conseil te, bo omona teke lelo so Anita akozala âge nini nde ozalaka na ye? Osala émission, osenga carte d'électeur. Te, na tuni yo nene akozala mokolo. Obi? Yo nene akozala mokolo. Yo nabi mokolo, ozala esenga carte d'électeur. Yoka estimation kozalaka baestima te, oyo aza mokolo te, aza mwa moke. Ah, Anita aza na manzele, nayebi te, namonaki. Akozala âge ya mama ya bino. Ah, yango omoni nga na omona 2 ans to nini? Po Anita buta, fo mona une année to 2 ans omona. Oui, tout le monde asalaki na inoso bien bien. Anita aza ba âge ya bamama na bango. Ezodépendre na motu na motu. Nga nayebi ba âge ya bato te. Nga nayebi ke Anita, ndenge namonelaka. Komona yo bona inoso, bozali ba âge moko te. C'est possible welema yango âge yango bapesi bafutela yango. Yo mwana na 4, naza so mwana na 8. Yo okomisinga mwana na 4 bana mokomi. Naza 22 ans soki combien. Ah, sikoyo âge yo osala nini na makambo? Kete mpona monino tozotambola na mama, aza mama na yo. Boni kasi yo na Anita boza kaka na bon terme, mwarabu? Nga na problème na ye te, me akendaka kosala makambo na ye, c'est fini. Après bolingo na ye bokati. Bolingo nini? Nga bolingo na mokolo bongo, oyebi âge ya Anita? Anita aza génération ya bamama na biso. Nga sikoyo nga Non. Oh, po yo Innocent boza ba âge moko. Anita aza mama na nga wana ozoloba. Kasi parce que Innocent ayebisi nga aleke chu. Leke chu, tozala non, tozala sérieux, puis toluka tosala makambo bien. Eza makambo mosusu ya badeba mo yo ezosepelisa mpo bato bakoseka na bandako, d'accord, mais quelque part c'est eza bapersonnalité ya bato. Kobimisa artiste na biso Inos mwana ya Anita, eza koloba na ye kaza mwana moke te, mais aza bébé. Kobimisa Anita mama ya Innocent, eza koloba na Anita kaza kokwa kala. Tala Anita, tala Innocent, Anita Bota Innocent, il faut pas dire ça. Moi, je dirais ceci. Ye vraiment. Écoute, maman ya biso. Je n'en disconviens pas, wana eza à propos na ye, eza à propos, je ne sais pas ce qu'il y a entre eux, mosusu bazosala na baje na bango. Personnellement, ndenge otunelinga, Anita, c'est une jeune fille avec qui je parle bien, toza ba génération moko, toyokanaka bien. Et que je ne crois pas qu'aza Maman Innocent. Non, maman Innocent te, mais je crois pas qu'akoza maman nanga, parce que tuna ngai. Je crois pas qu'akoza maman nanga, c'est wana mutu nanga pena tokopera ne bien, wana na mutu nanga bureau. Je ne crois pas non plus qu'akoki ozala que, comment je vais dire, que ba information oyo tuna nga oh est important pour na carrière nanga te ya ye. Mambo oyo tuna nga oh est important pour bato baseka na bapale na internet, yo osali base, donc osalaki. Parce que omona nga mpe na kambo, yango ndenge nge ezotambola, moto aza génération mwana mama na ye. Non, mais ata natamboli na moto aza na génération mama na nga. Mais yo démentir na bato oso baki Anita aza âge mwana mama ba Innocent. Mais na démentir te, mpo nayebi mpe âge exact ya Anita te, mais je sais que c'est une jeune fille, ce n'est pas une maman. Innocent boyo okosa nga poani, kosa nga poani wana tobina biso daa koshite moke moke, yebisanga na nga te. Natala quelque chose. Na bien sikoyo, yo na Karine, likambo yango ekontinuaka to ekufa? Likambo nini? Bolingo wana, Karine. Bolingo ndeni nde toza no na bolingo nga na boye? Na ye mwasi ya mobali. Tozalaka mwasi na mobali na Karine, wana eza bapropos na bino. Tozalaka mwasi na mobali te na Karine, wana mpe eza. Bozala mwasi na mobali to boza mwasi na mobali na? Eloko nga na oloba na makambo eza nini? Omeka nani toexplique que eza na bamakambo mosusu totunaka awa, eza important te na bacarrière. C'est à dire que nga naa na vie privée, ye aza na vie privée. Tant que elle a envie d'exposer sa vie privée, que moi j'en ai pas envie, je ne le ferai pas. Et puis okolobisanga te eloko oyo etali mutu mpo na sentiment na yo, tu vois. C'est comme pour dire que moi, je n'ai pas envie de bato ke bakosaki bino na mpe na mposa bato teke bayebisa bino vérité. Oyo amonika kondima ye, oyo amonika kondima. Pourtant babimaki kaka ke baaudio etamboli na baréseaux sociaux, Karine atindelaka mbongo, Karine apesaka bilamba, Karine asalaka boye. Sikoyo nyonso wana ye olobeli te, yo kaka disconvient, disconvient. Mais ça dépend te, mon frère. Yo nini omonaka important mpo na yo? Soki mpo na yo important ezake baloba na nga boye, basala na nga boye, ou bien nga mpona ke na vie na nga, carrière na nga fo esimba, seke bafutilité. Naza ta 2 jours nakuta kuna pa Karine, émission te, eloko te. Mais yo mpe bakuta yo chez nga, émission mpe te, eloko te, esala nini? Mwasi ya mobali ezokendanga makambo nde. Mais nga nakokende okende na sens mpo na yo, mwana mwasi ya mobali bakosola te. Ges omoni nga vraiment nde eza boye, nga alinga nga yo, mais makambo mosusu tokobomba nyonso, bozali bato bolingo. Lekechu wana matoyo eza mokolo, soki oyokaki omonike yango mpo na yo, c'est bon. Soki omoneke yango te, mpo na yo. Moto moko asala mama mabe te, soki moto moko baye koviamola bato ebele. Yo bongo nanga Kevin Panda Lekechu. Bref, moi je dirais que Karine aza moto moko boye, soki omona nalobaka makambo wana te, c'est parce que je la respecte beaucoup. Nde moko na mokoba oyo aloba na nga mabe na yo to ya motu moko nasolaka ne bien, naza na difficulté ya koloba mabe, parce que na barelation na biso boye, yo osalanga mabe te, otikala kolakisa nga mpe esprit mabe te. Du coup, j'ai un respect pour toi, donc je peux pas me permettre certains propos oyo ekoki konuire na image na yo d'une manière ou d'une autre, et je ne sais pas maintenant qu'est-ce qui va nuire à son image. Du coup, je préfère me taire pour que aza na azwa dégoûté to azwa, comment je peux dire, azwa biloko moko ya mabe te pa na ye, tu vois, par respect pour elle. Vraiment, je la respecte. Bato balobaka Karine, elle est impolie. En tout cas, quand je la parlais, tout le monde me disait osola na ye mpona nini boye na boye. Moi, je comprenais pas, parce que tant que tosolaka na ye, tokopéraka bien, alobaka na ngai eloko moko ta mabe, atikaka jamais kotinda ngai okende ofinga mutu nini. Tosolaka ne kaka bien. Ah non, ya na répétition na asala émission, aye répétition ya émission et tout, les gars na palais, tosala émission na plateau na ye, po plateau na ye ezalaka chez ye, pas ofanda. Tosali émission na vide, nazongi palais, tu vois. Donc tozala ne bongo. Sikoyo lelo komonake bino bokoma olukake non, il faut nalobele boye, ekoma débat national, alors que ce n'est même pas important. Namona ata ntina. Bato nyonso oza mpe te kosola bana makambo eleki. En tout cas, je te dis, na minute oyebango, ngai na Karine, on est en bon terme, tosololaka correct. Mpe na moto abimisaki baaudio mamba lokuta? Nayebi te. Edérangea mpe yo na barelation? Nayebi te. Ngai eloko edérangeaka ngai ezalaka kaka ke musique na ngai esimba te. So musique na ngai ezokende nango, pas de problème. Le reste, nayebi ke bato baloba, est ce que oyebi ke babenganga pd, baloba naza motakisi ebongo. Lelo ka nde so bayebisi nga ke naza mobali ya mutu, nde komi makasi koleka moto abengaka nga pd. Ah, eza na kaka makambo bato balobaka kaka. Donc faut balobaka na bango kaka. Moi, je m'en fous. Moi, je suis là, je fais ma musique, point. Donc tant que bato babanda koloba, vie ebanda ozalaka, bafingaka kaka, balobaka kaka, mambo ebanda obima kaka. Oza hypocrite. C'est ce que je dis, hypocrite ou pas, moi, je vis ma vie, peu importe comment est-ce que les gens vont calculer ça. Oleka na TV, ozomona neti yo mwana malamu, mais quelque part ozoboma baninga, ozolinga réussite ya bato te. Kote nini naboma nani? Réussite nani? Nde mambo ezokende kaka, ezoloba. Leke esalaka boye, so balobi no likambo, luka ozalaka na bapreuve nango. Koyaka kaka te, kaka boye, kibudi kibudi, lokwa bayokaki moko mosusu, oke otuna likambo mabe pa motu mwa boye, mpo ozwi mpe mbata. Obetanga so mbata. Nga nabeta mbata na liboko nini? Jido natika kala kuluna. Mais c'est bien, toyoki yo malgré ozoboya no baproblème, ozoboya no, mais sikoyo na ndenge na temps déjà komona biloko nini ebimi na minute ozosepelisa, basoni na bien ozosepelisa yo? Nzembo moko ya Diamond ebimi boye, kanyaka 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 kanyaka, naolela yango mabe. Eboni mo vision déjà Diamond oki obeta featuring? Non, pas encore, mais c'est un bon artiste. Kosa featuring na ye mpe nde mo mpe kana otoloba na badicap ke ah, biso toza kosepela soki abengi biso, toboya te. Ndenge mo mpe se Diamond esika tosa featuring na boya te. J'aime bien ce qu'il fait et par respect pour lui aussi, voilà. Et puis à part ça, tona banzembo boye ya ba oyo ebimi kolo esanga plaisir, Davido, Chris Brown, j'aime. Yo mano kaka. Ouais, ça aussi c'est bien, ça aussi c'est bien. Oyebi oyemba? Te, non, nakangi maloba nango te, surtout nde ekomi na baswahili bongo. Tribalisme. Te, nayebi koloba kiswahili te. Sikoyo lingala kuta ngai nayoka. Na mwana 5 ans, yo bano kaka te, ozo bano kaka. Oyebi so nayebi oyemba bango te, nayebi nzembo wana, nayebi baparti non, mais koyeba ngo mobimba boye, nayebi te. Parti nini oyebi ozosepelisa? Ka ozoyemba yuma no kaka te. Oyoki nde onga nalobi. Kasi yango boyo olinga yembaka parti mosusu. Wa ba hypocrite. Merci à tout. Message nini kopesa bato bazolanda awa sikoyo na Congo Liziba TV? Mais noso ya biso kota ya baswahili wana nde ebebisi nzembo. Te, ebebisi nzembo te, ecompliquer nga mpona loba swahili te, moye nayemba yango ezali. Mais soki nde omonaka ye ala artiste nyonso, nde omonaka bazokonda, bazobenga ye rwandais, elongi eza mpe barwandais. Bon, Rwanda aza mutu te. Te, nalobi kaka nde omonaka. Non, moi déjà, j'ai des amis rwandais que je salue, Bouravan, Mehdi Saleh, Goudi, pour nasali ba clip na Antidote na Rwanda, olingi nini na Tanzanie et la loi d'Italie aussi na Rwanda. Ce sont des humains comme nous. En fait, baba muyaka moi avec ça ba nyonso. Là-bas, on est considéré comme, j'ai vécu dans les rues du Rwanda, j'étais bien na tambo wana. Donc on dire que nayebi kuna na Rwanda. Nayebi te so aza na bandeko kuna, mais quoi qu'il en soit, mpo na nga na ndenge nayokela auta Goma, c'est un Congolais. Je n'aime pas omoni lelo toolobela mambo ya xénophobie na Afrique du Sud. Biso mo tozala ba, non, faut pas rire, non, faut pas rire, les, c'est un truc sérieux. En Afrique du Sud, baboma bato parce que bandeko baafricain baolingana te. Koencourager te ke Congolais alinga Rwandais te, po biso mpe toaka baafricain. Mpo ani so ezaka esami na Afrique du Sud nde mbangu totie non à la xénophobie. Non, mais ce que tu comprends pas, c'est quoi? Ke nakoki koencourager te ke bato balobaka ke non, aza rwandais et ke eza mabe. Koza un, koza rwandais eza mabe te. Et puis deux, je crois qu'aza rwandais te. Kofingaka ye na basens wana, moi, je trouve que c'est xénophobe. Donc koloba yango bongo, je trouve ça un peu xénophobe. On dirait que Rwanda aza mutu te et ce n'est pas une bonne habitude qu'on a adoptée ici au Congo ya komona ke bandeko na biso barwandais, on dirait boma rwandais tika nyoka. Moi, je pense que na bolingo ya bonzambe mpona bachrétien oyo tozali, il faut tolingana biso nyonso et arrêter d'insulter les gens que voilà, aza boye, aza boye. Eza ndenge Nzambe akelela ye, aza.